Naza na esengo moko. Fatshi Béton, Nzambe apambola yo, osala mosala, okende liboso. Toboyi Omeli Javeli. Soi-disant, hein? Bon, naza licencié, naza docteur en droit, naza docteur en économie, naza gradué, mais bazoyiba, bazodétourner, soni. Toboyi Fatshi, toboyi Fatshi Omeli Javeli. Makala oyo, combien de président balekani ya bayebi yango te? Ye mpenza ye kolonga biso na système ya mboka. Tokomi bato ya ville lelo. Antuka, Nzambe abatela ye, asala akote courant na mai. Toboyi Fatshi, toboyi Fatshi Omeli Javeli. Okuyolangi Madilu système, oke kozala basystème ebele. Fatshi tokota. Bonjour, bonsoir tout le monde et bien vous biso biso na kati ya 255 Télévision, ndenge toujours komesana koyamba oyo etali baactualité politique ya mboka na biso. Nde na tourno lelo topusani na mwana mboka Sans Rival, oyo boyebi to bomesana toujours koyamba to mpe komona na kati ya Tindika Tindika Télévision. Tokosola na ye sur baquestion ezali plus ya actualité politique ya mboka na biso. En passant, na kobosana te kopesa mbote na bato généraliste na biso mpe malgré lukaluka te ya Jésus mpe na bosani te na kopesa directement mbote na invité nango azali awa na kombo ya Sans Rival. Mbote, mwana. Mbote, la Queen. Sango nini? Oui, ça va. Tomoni enfin voyage ya tata ekolo, asili se rendre na ngambu ya Goma. Eloko oyo bapeuple mosusu bandaki kondima te, balobaki ete bamisusu, tomonaki mpe baparti to mpe parti UDPS, bandeko mosusu babaki akokende te, akokende te. Enfin tomoni na ntina ye azotala mboka. Fatshi n'a jamais menti. Je ne dis pas qu'il est Dieu, hein, mais il n'a jamais menti. Quand il promet, il réalise. Voilà l'un des points les plus positifs na vie ya président na biso toza na ye. Bandeko na ngai, nazosenga na bandeko nyonso oyo baintoxikaki bano ya mike, bano ya classe, baloba bilobaloba, bazongela lisusu bano ya classe mpo barectifier maloba na bango mpe bapesa Fatshi merci. Tournée ya Fatshi na Est a été en plein succès, réussite vraiment makasi. Voilà pourquoi je salue vraiment son excellence le numéro 1 du Congo na eloko oyo asali, aketala basinistrés, il les a assistés et tout ce qu'il a fait, vraiment coup de chapeau. Atamboli na bazone ya risque mpe ya haut risque parce que il aime son pays, parce que soki alingaki mboka na ye te, ayaki jamais andima barisque ya bongo na ba haut risque, parce que kuna on tue, kuna eza baje te. Mais le chef de l'État abangi baADF te. Alors bato oyo basalaka makelele na bacoin nyonso ya monde, kolobaloba, kokoma bizoba na baréseaux sociaux, bandimaka risque mpona pays te. Mais Fatshi est allé au front. Tondima ye ti, tobetela ye maboko ti. Tozalaka bonga mpona koloba mabe, koluka mabe te, mais so moto asali eloko ya malamu, tika tobetela ye quand même maboko. Voilà, vraiment merci à Fatshi Béton. Mwana mboka Sans Rival, tomoni asili kopesa mpe promesse ya bandeko oyo basilaki koperdre bandako na bango, ete bakotongela bango bandako et tout, et puis akos'assurer ete baADF basila, et puis bato baza baennemi ya peuple bo bazoluka toujours kosala kopesa peuple mpasi na ngambo ya Goma kuna, akotraquer bango ntina suka ya suppression. Bon, en fait, comme je l'ai dit tantôt, Fatshi akosaka te. Quand il dit, quand il promet, il les réalise. Omoni, bato ebele topesi bango force makasi mpo toza na batraître ebele na ngambo na biso. Totanga nano ata ba ADF wana te, totanga kaka barwandais. Barwandais baza eloko te. Mosuku ozwi kaka quartier lokola Kanluka wana, eh? Bajeunes ya Kanluka, olati bango teni, bakobanda kobengana barwandais banda na Bagoma kuna, na Bakivu, na banini, ti bakoti ti na Rwanda, babotoli na Rwanda. Je vous dis la vérité, problème sikoyo tozalaka nango mpe ezalaka problème ya batraître baza ebele kati na biso. Bandeko na biso ebele ya Est baza batraître, badéputé ya Est mingi baza batraître, baministre na biso ya baEst baza batraître ebele, les politiciens mingi ya Est. Na kodémontrer yango. Na émission na biso oyo, mpona kotali soki baministre, bapoliticien, baleader na biso politique ya Est mingi, donc 90 % baza batraître. Bango nde basali ke Congo ti lelo oyo baguerre wana ezala, ba ADF na lona bazalaka na force. Eza bango, ce sont des traîtres. Alors oyo président alobi, omoni te, président atie maire ya ville moto aza autochtone te, atie gouverneur oyo mosusu auti Équateur, atie mosusu kuna auti Kasai, atie kuna kuna. Ni aponi bato ya Est te, c'est parce que traîtrise na bango eleki. Donc baza banimero. Biso tosoucier na Est, biso to na biso bato bakivu, Bukavu te, to bacongolais. Alors lokola eza Congo, tose soucier na bango, mais bango moko bakolo Est batraître. Alors ndenge président promettre, je crois que vous imaginez que basoda baza kuna, exemple 1500 soldats, il faut baajouter 3000. Ba 1500 soldats, mais bakokosa président Fatshi ke baza 3000, bazokosa ye. Est-ce que vous comprenez au moins ça, ke ennemi ya Congolais, c'est kaka Congolais? On a besoin d'une main d'œuvre forte mpona kobunda na Est kuna, mais on trompe mpe bazokosa ndenge na place. Il faut pas kokosa ya neti ndenge ezalaka ntango ya Mobutu. Selon déclaration ya Honoré Ngbanda ou nani, nayebi te, ntango ya Mobutu, ozomona ça ne tient pas kuna, mais bazokosa Mobutu ke guerre kuna biso tozogagner. Omona minduki eza misusu, mais batie masasi oyo eza kotambo kokende de pair na minduki wana te. Bana wana bandani kaka bacongolais, kaka bacongolais. Alors vous comprenez au moins, biso moko nde motu tozolinga babomaka biso, biso moko nde tozolinga baguerre ezalaka na Est pour que basoi-disant millionnaire bakomaka kaka bamillionnaire. C'est ça le problème. Donc il y a des soi-disant millionnaires qui se cachent derrière la guerre de l'Est. Mais oui, je vous dis vrai. Donc kosila ya guerre ya Est wana eza lokola Mais guerre mpe ebandi lelo te, mwana mboka. Guerre ebandi lelo te. Donc koloba te ebandi lelo te, ebanda kala, oui, ezosila te, hein, parce que na bakonzi ya mboka, kobanda na numéro 1 ya mboka ye moko oyo auti otika pouvoir, Joseph, ye moko kolo biloko wana, guerre wana, ye moko aza parmi bacommanditaire, parmi bato oyo basali ke guerre wana ezala. Elingi esila ndenge nini? Elingi esila kaka te, non. Mais je crois qu'avec Fatshi, guerre wana ezosilaka na mingi te. Mais tomoni mpe condamnation ya Vital Kamerhe, mais tokomo sentir déjà mwa bapression epa bayiboka ya UNC, bamarche bazoluka déjà babanda koorganiser bamarche par-ci par-là. Mwa maloba par rapport ya condamnation na ye ya 13. Bon, nazosenga na mama Amida oyo azali mwasi ya Vital Kamerhe, mama Amida, mama ya bana JB, mama ya bana ya nani, ya Didi Kinwani, nazosenga na ye vraiment, soki possibilité ezali, akoki koorganiser une très grande fête, une très grande fête na Pullman na Rotana, kobengisa bandeko nyonso ya UNC na baye nyonso oyo balingaka Kamerhe, bafêter nde bacondamner Kamerhe 13 ans nani na prison. Non, parce que bato bazali ba bazocomprendre te. Moto azalaki na 20 ans, bakitiseli yo ntina 13 ans. Mama, eza likambo kofêter te. 20 ans, balongoleli yo combien? 7 ans mobimba balongoleli yo. Et dans cela, au lieu ata boremercier justice ya Congo, au lieu ata bofêter, bomela champagne, balongoli 7 ans mobimba et bino voulez en faire un problème. Ah mais non, moi je sais pas. Et puis point mosusu ezali, Fatshi, avec sa démocratie, avec son état de droit, azotika motu na motu asala mosala na ye, justice esala mosala na yango. Mais comment justice kote oyo a démontré noir sur blanc main noire ya Kamerhe na mbongo oyo ayebaki na koyiba, mais bino soki botiki justice, bokomi kokomisa yango makambo ya politique? Ndeko na ngai, tozala un peu sérieux. Secrétaire général oyo ya UNC, Billy Kambale, d'abord il est dans le faux. Surtout tolanda logique ya makambo, il est dans le faux kokoma secrétaire général. Vital Kamerhe, ntango bakondanaki ye 20 ans, nsima na condamnation balobaki na ye nini? Balobaki na ye ke akoki koexercer lisusu baactivité politique te pendant durée ya boye. Mais en fonction de quoi Vital Kamerhe na kati ya prison akende konommer secrétaire général? Est ce que wana ezali activité politique ou politique te? En fonction de quoi Vital Kamerhe na kati ya prison akende kopesa liste ya baministre, ofamema baministre na compte ya UNC? En fonction de quoi? Parce qu'il n'a pas ce droit là. Bakondanaki ye ke akoki koexercer bafonction politique, mais il est en train d'exercer des fonctions politiques. Oyo azoloba ke bakoloba longwa na CACH et puis na Union sacrée, le reste, bandeko na ngai ya UNC baza vraiment très mal informé, baza vraiment informé te. Vital Kamerhe oyo bino bozobombela nzoto, Vital Kamerhe alie mbongo na ye na Daniel Masao, ndeko na ye. Vital Kamerhe alie mbongo na ye na bana JB, alie mbongo na ye na bana na ye moko. Mais Vital Kamerhe wana bozobombela ye nzoto pamba. Billy Kambale, c'est une fourmi. Aza na chance makasi mpo ngai Sans Rival na perdre temps na ngai na banda kolobela ye. Il veut se faire un nom. Motu oyo ntango azalaki ministre, monoko ya kokanga, elelo balongoli yo ministre, okomi kolobaloba mpona obisala kombo. Je regrette parce que nayoki secrétaire général ya UDPS, mwana mboka Augustin Kabuya, amekaki korépondre. Mais pourquoi kopesa un Billy Kambale valeur boye? Il n'a pas du poids. Azoluka, il s'est fait une place au soleil. Ana posa ya batia ye ka, ana posa ya bakomise monene, pourtant aza mokie, fourmi kutu eleki na monene. Donc tout ce qu'il dit, tout ce qu'il fait, moi ça m'étonne qu'il puisse nager à contre-courant ya koloba ke bako bafouer barrière soki nini oyo ezali. Président de la République alobaki baorganiser bamarche partout partout. Donc il s'est fait candidat prisonnier. Donc aza candidat prisonnier, ana posa ya bakanga ye. C'est ça le problème. Pourtant bakokanga ye koma lokola Fatshi. Or mibeko ya mboka eza mibeko ya mboka. Ngai Sans Rival, soki lelo oyo bamoni ngai na otambola na motuka na ngai na minuit, mibeko ya mboka ekanga ngai, eza Fatshi te. So bamoni ngai esika oyo il faut nayeba na kolata masque, nalati masque te, mibeko ya mboka ekanga ngai, ekozala Fatshi te. Maison préfabriquée, balobaka ke bokangami na ye ezalaka par rapport ya ndenge abandaki koloba ete akokosele na 2023. To babi ete eza tata ekolo président kosala mokonzi empêché bien possible. Omoni, bato mingi babosanaka esika towuti na esika tokomi na esika tozokende. Bandeko, une année avant baélection, 6 mois avant baélection, 2 ans avant baélection, Vital Kamerhe était un produit fini. Nani yango akoka kotia Vital Kamerhe ka? Basali nini na bango ya opposition, basanganaki ntango basala badiscours na bango. Bafete nazalaki na diaspora, badiscours na bango ntango Kamerhe aye, tandi bazomelaki ye: "Caméléon, caméléon, caméléon." Qui aime Kamerhe? Bebeki azali moto ya Kabila, aza moto oyo balukaka balukaka. Donc bato balingaki ete il était désavoué même par sa propre base ya Est. Badésavouaki Kamerhe. Moto oyo apesisi Kamerhe valeur, c'est Fatshi. Il doit remercier Fatshi. C'est lui de pesi epesi Kamerhe valeur. Vous, vous croyez que Kamerhe oyo azalaki désavoué, Kamerhe akokaki kozwa ata 20 ya voix na Congo awa na baélection? Non. Même lelo oyo, soki Fatshi alobi akopostule te, batie Kamerhe avec n'importe quel candidat, Kamerhe akogagner te. Kamerhe lelo so batie na Augustin Kabuya, Augustin Kabuya akogagner, akobattre Kamerhe. Soki batie Kamerhe na Sans Rival, nga, moi qui vous parle, Kamerhe akobattre nga te, akobattre nga te, parce que Kamerhe a un mauvais passé. Soki tolongoli makambo ya bamaison préfabriqué oyo, tokie na passé ya Kamerhe, tu verras que donc, il est allé na kitraître na kitraître. Tala makambo ya kitraître ebele. Et Kamerhe a des mains sales na makambo ebele. IGF mpe kala te akokanga ye na makambo ya kala, ya lelo oyo te, ya kala lisusu. IGF bakobakisele lisusu bambula, parce que Kamerhe, ndeko na ngai, il a travaillé avec Kabila. Kamerhe a été l'œil de Kabila na opposition. Kamerhe akangisa Jean-Claude Muyambo ntango basali pression na bango mpo barenverser Kabila na bamarche ya 3 jours elekaki awa. Alors Kamerhe akofra Muyambo abima te, esuka nango bakangaki Muyambo, ake kosala prison. C'est Kamerhe. Alors Kamerhe a la main noire na makambo ebele ebele. Mais tout ce qui s'est décidé na opposition na Kabila, ezali koyeba yango mpo na Kamerhe. Toye kokende même na pouvoir oyo ya Fatshi, badossier nyonso ya présidence ekobima na mpwasa likolo ya Kamerhe. Banda Kamerhe akangama, yebisanga, badossier ebimaka so na mpwasa, ebimaka lisusu te, ebimaka lisusu te. Soki lelo oyo. Avant banommer premier ministre, nani ayebaki ke bakonommer Sama Lukonde? Moto azalaki te, mais ayebaki te. Soki Kamerhe azalaka nde oyo ddc ebimi avant banommer déjà, eyaki déjà emibimela. Donc aza motu moko oyo il a mal, donc a travaillé vraiment na kimabe makasi pembeni ya Fatshi. Il n'a rien apporté du bon na pembeni ya Fatshi. Et Kamerhe n'a rien fait ya malamu na Congo oyo. Kamerhe asala nini ya malamu na Congo na biso oyo ya lelo? So tobi toregretter mpe Kamerhe. Qu'est-ce qu'il a fait de bon dans ces pays, le Congo? Rien du tout, rien. Non, en tout cas, cas ya Kamerhe, franchement, akumisa Nzambe ndenge bakateli ye 13 ans. Mais tomoni mpe na ngambu ya Sénat kuna mwa tension ezali kokende. Tomoni bayi mboka to bandeko ya UDPS bazali content te na baagissement to makambo président ya Sénat azali kosala. Non, ndeko na ngai, il faut rectifier. Ezali bandeko ya UDPS nde bango nde baza mécontent te, ezali Congo mobimba eza déçu. Omoni, jour wana ezalaki lokola baéliminer Congo na Coupe du monde na finale. Jour wana tout le monde s'attendait à ce que balever immunité ya Matata Mponio, akende na justice, akende kosamba. Mais à la surprise de tout le monde, ya komona bajeu, bamise en scène oyo grand kabiliste Bahati asali, oyo Bahati asali ekotikala donc impardonnable epai ya Bacongolais. Bahati aujourd'hui est désavoué par tous les Congolais. À partir ya wana, non, tozoki male malembe. Bahati, on remet en cause même ki professeur na ye. Mais pourquoi bato baodécevoir mingi? Eza kaka badocteur licencié, bato mingi baodécevoir kaka bato wana, kaka bato wana. Mais le petit peuple oyo aza te na diplôme d'état te azo réfléchir plus que basoi-disant professeur. Bahati, ce qu'il a fait, il a trahi la nation congolaise. Il n'a pas seulement trahi l'Union sacrée, l'UDPS, il a trahi la nation congolaise. Bahati a menti et puis ya président de la République que aza na majorité na Sénat, que Union sacrée eza déjà na majorité, ezwi majorité na Sénat. C'est du mensonge, il a menti au chef de l'État. Alors Bahati, soki otali makambo ya mpangi plus mpangi égale mpangi, yango mpe etravaille lisusu. Bahati aza motu ya Est. Oyo mosusu nani? Oyo moyibi ya cravate, nani? Matata Mponio, motu ya Est. Oyo mosusu nani? Soki olandeli bien, bandeko na biso ya Est, bato ebele batiaka bango ka te, mais ce sont les plus traîtres na mboka na biso Congo. Et ce sont des donc il n'y a pas de bons politiciens na bakivu, Bukavu, Maniema kuna. Bolimbisa ngai, il n'y a pas de bons politiciens là-bas, il y a que des affairés. Donc bato oyo baotala baminerais, babusiness na bango, baminerais yango, bango moko baparrainer makambo ya baguerre wana mpo bas'enrichir. Mais Bahati wana, c'est un businessman, c'est un businessman. Et puis Bahati, ndenge aza wana, il a des mains sales na makambo ya Matata Ponyo, ya Bukanga Lonzo, parce que Bahati, quand tout se faisait, Bahati était présent na nini, na gouvernement. Il était ministre ya économie. Et qu'est-ce qu'il a fait ntango azalaki ministre économie, ye Matata Ponyo? Na barévélation ebele bapesi ngai, mais comme d'habitude nasalaka émission na papier te. Il y a un mouvement ARP ou quoi, je crois, il y a batravailleurs oyo batala makambo ya bamarché public et le reste. Matata Ponyo alongola bango mosala, bazalaki sans aider. Alongola bango nyonso mosala, batika bachômeur na 2013. To batikali bachômeur, vous savez combien de familles ekufi nzala, combien de bato bakufi kufi vraiment boye mpona manque ya mbongo? Et à la place, aye ko bamandataire na ye ebele baye koremplacer bato na bango ebele balongolaki bango mpo ani. C'est ce qu'on accusait aussi na Mwenze Nkongolo. Ntango AFDL ezwaki pouvoir, Mwenze Nkongolo, ministre ya justice, alongola bamagistrat ebele ebele ebele. Alongola bamagistrat, basi batika kosouffrir, misu bazo ba AVC, misu bakufa likolo ya Mwenze Nkongolo. Alors eza basouvenir ya mabe oyo ozotika na mboka, basouvenir ya mabe oyo ozotika na mitu ya bato. Alors c'est ça, affaire Matata Mponyo, le plus grand traître, le plus grand Alexis Tambwe Mwamba mpe ye aza mpe moto ya kote nini? Ye mpe kaka moto ba Est. Ozo comprendre, kaka bato ba Est wana, bato ba Est. Non, nazo benda likambo bato ba Est, ba trahison na bango ya bato ba Est. Donc c'est pas bon, ce sont pas des bons politiciens sur qui on peut compter. Alors bandeko na ngai, immunité ya bato nyonso bana Sénat de Kabiliste, bakolongolaka na bango yango te. Détrompez-vous, eloko basali ka ya Matata Ponyo, ça c'est une haute trahison contre le peuple congolais. Alors bakolongolaka na bango immunité te. Pour éviter le pire, il serait mieux bana Wewa, Force du progrès, base, bana Camp Luka, j'ai confiance, bana Tshangu, j'ai confiance, Kinshasa moma, j'ai confiance. Sénat, tokanga yango, tosoude cadenas monene vraiment ko toki tosoude vraiment, topousse chef de l'État, hein, ayeba na kokanga Sénat, ayeba vraiment na kolongola makambo ya Sénat na existe lisusu te na Congo. Bon, Bahati Lukwebo, vous savez que kokosama liboso, il faut epesa biso mayele. Kabila était mauvais, très mauvais. Bato batika Kabila parce que il a mal géré le pays. Bazali topesi, tobetela bango maboko, mais ebele oyo tobetela maboko batika Kabila te ke parce que c'était un Rwandais, batika Kabila te parce qu'il a mal géré ou il a tué, mais batika Kabila parce que ils ont été traîtres devant Kabila, batrahisa Kabila na makambo ya bambongo, na makambo ebele. C'était le cas de Moïse Katumbi. Moïse Katumbi adribla Kabila na makambo ya bauranium, na mbongo efale bakabola, amela Kabila. Vous comprenez? Alors ndenge ye amela Kabila, oyo Kabila asala ye, à combien plus forte raison Fatshi? Ndenge moko Bahati atrahisa Kabila, baprès bafe ebele, bavérité ebele koyeba na mikolo ekoya. Bahati apapola Kabila mbata na ndenge ya physique te. Donc atrahisa Kabila, Kabila asimba motu yango. Omona Kabila mpona na ye Ntambo Mwamba na place ya Bahati. Alors vous comprenez un peu, Kamerhe, hein, atrahisa Kabila na ndenge moko impossible, tu ne peux pas croire. Jour vérité koyebana ya Kamerhe na Kabila, bato ebele bakosimba motu. Ozomona succession bato wana, qu'est ce que Mzee Laurent Désiré Kabila avait fait? Ntango mokandila oyo ya pilote oyo akumbi Mobutu mbula na mbula, vous savez vous-même, ozala pilote ya Mobutu, combien d'argent ozala nango? Mobutu même à l'époque oza ata coiffeur na ye oyo, mais eza jeté. Alors siko pilote ya Mobutu mbula na mbula na Mobutu, ekomi dernier jour Mobutu akei, bana ya Mobutu, faut pilote mokandila akende kokumba bango barejoindre Mobutu na Togo. Mokandila boyi oyo boza so na pouvoir te, abengani bakongolo Mobutu. Bandeko na ngai, qu'est-ce qui est arrivé? Mokandila ntango ake kokutana na Mzee mpo Mzee azwa ye akoma pilote na ye, pour que a faire comprendre epai ya Mzee comment il a servi le pays en renonçant na engagement na ye na Mobutu, Mzee abenganaka Mokandila. Ayebisi Mokandila ke moto asala yo, osali ye bongo, abongo ngai. Vous comprenez au moins? Donc qui a trahi trahira. Kosepela te parce que batrahir monguna, parce que batrahir Fayulu, parce que batrahir Kabila. De la manière qu'il a trahi Fayulu, de la manière qu'il a trahi Kabila, de la même manière qu'il va te trahir. C'est ça, qui a trahi trahira. Et qu'on ne vous trompe pas, Union sacrée bakolingaka jamais, jamais, je réponds trois fois jamais Fatshi. Pourquoi? Union sacrée ezali, comment je pourrais dire, ezali couverture moko mpo baachever Fatshi bien. Couverture moko esalami kaka pia mpo baboma ye bien. Donc eza lokola yo mwasi olati elongi ya mama ya mwana. Ntango mwana azotala, amoni elongi wana bi mama na ngai, mama, mama, mama. Or olati elongi wana mpo boma ye bien. Alors c'est ça l'Union sacrée. Comment Union sacrée kolingaka Fatshi te? Kabila aservir bato na ye na sens yake atikeli bango main libre, bayiba ndenge balingi, baboma ndenge balingi, basala oyo nyonso balingi. Yebisanga, Kabila akanga nani na prison na bato na ye na règne nyonso ya 18 ans? Akanga nani? Personne. Na prison wana ezalaki kaka place ya bamokia. Opposant, place ya Badiomi Ndongala, opposant, place ya Bafrank Diongo, opposant, place ya Bakutino, opposant. Vous comprenez? Mutu nini ya Kabila oyo azalaki ministre ya Kabila ou proche ya Kabila, Kabila akanga ye ke oyo adétourné mbongo mpe asali bo? Personne. Donc atikaki bango main libre, bakóma bamillionnaire ndenge balingi. Alors sikoyo bakomaki bamillionnaire, sikoyo na yo Fatshi oyei na rigueur ya état de droit, bakolinga yo, baolingo te. Moto asali bango bamillionnaire, atika bango bayiba, atika bango baboma ndenge balingi. Alors motu wana, yo oyebisa ngai ke aya kolinga yo? Jamais, jamais, franchement, hein? Il faut azala kaka prudent te, il faut azala kaka prudent te, aboma Sénat. Ce sont des ennemis, baza baennemi. Yebisanga, She Okitundu vraiment akolingaka, akolinga Fatshi? Boshab vraiment akolinga Fatshi? Aboma Sénat. Si le président de la République s'aime, si Fatshi amilingaka, soki Fatshi alingaka peuple congolais, aboma Sénat, parce que Sénat elingi ye te, elingi mpe peuple congolais te. Mais oui, mais oui, tala kaka, boboyi na bino baintérêt ya peuple, mais bolingi baintérêt ya un individu, Matata Mponyo. Boza koprotéger bavoleur au détriment ya peuple congolais. Le social lelo soki ezomarche bien te na Congo, oyo kaka bato Fatshi, biloko ezomataka talu, Fatshi, bato boliaka bien te. Qu'est-ce qui fait que biloko emata talo et qu'est-ce qui fait que bato balia bien te? Bandeko na ngai, mbongo, remarque, na famille bobotami 3, mwana liboso millionnaire, millionnaire, mwana mibale pauvre ya pauvre, ya mbongo même ya kolia par jour eza te, ya misato ndenge moko. Ata bayebi so eloko te, allez-y comprendre, conclure. Botami 3, papa moko pa mama moko, mwana liboso millionnaire, mwana mibale pauvre azobamba pantalon, ya misato pauvre azobamba elamba. Elingi oloba nini? Mwana liboso aza motema mabe, c'est clair. Alors bato wana bazokoma bamultimillionnaire en appauvrissant le peuple congolais. Alors soki tolingi justice asala mosala, azwa bambongo na bango wana eservi na gratuité enseignement, bambongo wana eservi na babana na biso bazwaka babourse, bambongo wana eservir na makambo ebele mpo Congo ekende liboso, mpo baza kos'approprier na bamillion ya Congo, na mbongo ya Congo, au détriment ya petit peuple akoma pauvre, as'appauvrir libela na libela. Na trésor public, il y a combien? Il y a 15 milliards, un exemple que moi je donne, 15 milliards na trésor public. Ntango yoke oyibi 14 milliards na bapoche na bino, alors mbongo etikali ekoservir population na nini? Ekoaider mboka na nini? Mais bambongo oyo badétourné, apparemment bayebi bazozongisa, mais tozomona eloko te, tozoyoka kaka ke oyo apparemment bazongisaki. Mais c'est là où le bât blesse. Je crois que on va y revenir, mais problème plus ezali nanu bato wana bakangama nanu, bakangama. Tant que bato wana basali manœuvre ya kokangama, en tout cas Yandimos, il faut badésavouer ye, il faut. Kasi nani oyo ti président Sénat baza na batraite, baza na batrait. Soki otali bien, baza na batrait nayebi te so baza famille moko. Il faut franchement bayeba na kodésavouer ye, parce que il a accepté Matata mpo nyonso adindisa ye ntina se ya libulu. Et puis basali mise en scène te. Bato ya Kabila na bana babenga yango mayele te, mais ruse. Ntango bakei ono batraite yango ya huis clos, après baarrangement esalami, basali sikoyo vote moko truqué ya lokuta, esala lokola ke ezalaki vraiment démocratique, koto 46, koto 49, 46, 49. Yoka g bamona baki ah, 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 vraiment babundaki vraiment lokuta, mise en scène, bavota lokuta, mise en scène. Et puis vote par procuration. Même bato ya français bango balobaki: qui part à la chasse perd, hein, sa place. Moto oza te, okende otinda vote par procuration, ata yo moko na oyo nani wande, oyo nani oyo akingaka ti avotaki, ata yo moko vraiment, ata yo moko. Non, non, tozala bato, s'il vous plaît. Franchement, il faut Cour constitutionnelle atala makambo wana. Mais nga kuna naza na makambo ya bacour constitutionnelle te, na makambo ngai na ngai na combattant, ngai na combattant. Problème na ngai ezali kaka ke qu'on se décide. Bandeko na ngai ya wewa, toyokanaka jour base force du progrès, toyokanaka jour tokende kaka Sénat kosiéger lisusu te, bakosiéger lisusu te, car le peuple est souverain. En démocratie, c'est le peuple qui dirige. Abraham Lincoln a dit: la démocratie a un pouvoir de peuple, par le peuple et pour le peuple. Nous, les peuples, nous disons non au Sénat et c'est fini. Président Fatshi, le peuple d'abord. Mwana mboka. Mboka, tokokoma vraiment na koshiki. Tomoni sango ya mawa oyo esili kokomela biso ya komona comédien monene na nkombo ya Mama Shako kotika biso na hôpital oyo ezali ya HJ. Mais tomoni baaccusation moko oyo bazali kobimisa sur hôpital oyo ezali ya HJ, tout comme tomonaka l'autre fois un artiste musicien Karmapa ayembaka mpona Mama Yemo. Et puis lelo tomoni Shako, Mama Shako plutôt, kotika molimo na ye. Balobi ete HJ moto ezali cause ya liwa na ye, parce que bazoki soin na ye. Soki batangi Ngaliema, batangi Clinique Kinoise, batangi Mama Yemo, batangi bahôpital nyonso, ça n'engage que moi. Eya na hôpital moko te ezopesa basoin ya malamu koleka HJ, eza te. Il y a des professionnels na HJ, qu'on ne vous trompe pas. Alors je condamne avec la dernière énergie bapropos wana oyo batenir sur liwa ya Mama Shako. Moi, je compatis na famille biologique et artistique. Je présente des condoléances vraiment na famille oyo ezali éprouvé. Nzambe akonsole bango. Mais bapropos wana eza mabe makasi mpe eza lokuta. Pourquoi je dis ça? Bandeko na ngai, ya liboso, bozobebisela bandeko oyo batikali en vie nzela, mpo bapesi bango faveur, bazwaka soin ya ofele na HJ. Journée moko, 2 jours, peut-être c'est pas moins de 1000 $, hein? Pas moins de 1000 $. Alors ozokende ozwa basoin ofele. Ngai nakutana baartiste, mpo ngai nazwaka soin, nakutana baartiste ebele kuna, bazwa basoin ya ofele. Ntango namoni nano nabi ye vraiment, ye na HJ, akende badispensaire ya nsima ndako te, ye eza na mbongo ya koya HJ. Ah, naotela bona bi, ah, ça c'est une grâce oyo Mama Denise asalaki bango, bazwa basoin ya ofele kuna. Alors esika oyo ozwa soin ofele, obebisi, c'est pas bon. Tolandela bien. Mama Shako akufi, yo osali déclaration ndenge wana. Soki artiste ya liboso alobaka: "Nakendaki HJ, banéglige ngai, talaka na ngai ekomi grave." Artiste ya mibale alobaka: "Nakendaki HJ, nazalaki na problème appendicite, tala boye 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 boye, nayebi soki nazonga so nakomi handicapé boye likolo ya HJ, nazalaki bien, tala HJ ndenge esali ngai." Ya misato, après Mama Shako akufa, on allait donner raison, hein, na motu wana. Baartiste ebele bazo baso ofele na HJ, bazala mpe bien, bakufa te. Kaka Mama Shako akufi lelo nde bokomi koaccuser HJ. Abo bato nyonso ya traita, nakutana pa Masumu kuna, bapapa Masumu, bato ebele ebele ya traita, batele baartiste boye, bango nyonso babika, bayoka bien, boloba eloko te. Kaka Mama Shako, baartiste nyonso bakufa ya théâtre ebele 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 bakufa na HJ, bango nyonso, badadi Dikambala, tangelanga bakoma bamondweri, bato bakufa kufa ebele ebele, bapululu bakufaka na HJ. Liwa eya mpona motu nyonso. Et puis eloko koarrêter liwa eza nango te. Soki TB Joshua, un grand homme de Dieu, azokufa, à combien plus forte raison bato nyonso? Alors soki Jésus Christ lui-même, qui était le bois vert, azokufa, bien qu'il était Dieu, asekwaki, mais akufaki nano. Alors c'est que liwa eza nango mpona motu nyonso. Alors il faut pas koaccuser HJ na babêtise. En tout cas, c'est pas bon, c'est pas bon. Rectifier maloba oyo, ndeko na ngai, et puis senga ba excuse ebele, parce que ozosemer eloko ya mabe na kati ya mitema bamédecin, parce que bamédecin baza mpe un mo lokola bapetit dieu, bapetit dieu na biso. Alors soki osemer eloko ya mabe mpe bamédecin bakotraiter susu bato ya théâtre na esengo te, ke oyebo basoigne yo lisusu na esengo te. Alors au nom de tous les comédiens, boleka bamasumu, leka oyo motokama bacomédien na elombe, bosenga bolimbisi, ekozala bien mingi. Tokoshite na mwa motuna. Tomoni Mozito invite Bemba, Jean Pierre Bemba, député Union sacrée, korejoindre na camp du peuple. Tokoka tozoma intervenir pour que toshite. Bon, en fait, Muzitu, je ne sais pas, parce que Matata Mponyo na Muzitu, bango nyonso baza miyibi, hein? Parce que IGF kala mingi te akóma mpe pa Muzitu. Muzitu aza komultiplier badéclaration mpona koconfirmer statut na ye ya opposant. Or na mitunaka, Muzitu akóma opposant depuis quand? Parce que Muzitu, même Kabila, Muzitu n'a jamais été opposant ya Kabila. Alors Muzitu, na miracle nini bango Muzitu akomi opposant? Et depuis Muzitu, entre guillemets, qui opposant, qu'est-ce que Muzitu a déjà fait ya qui opposant? Eloko nini Muzitu asali ya qui opposant? Ya a déclaré ville morte, oh, Muzitu a déclaré marche, bato batosi, oh, eloko nini? Et il s'oppose à quoi, Muzitu? Muzitu, un très mauvais exemple. À suivre pour un politicien congolais. Muzito, je ne sais pas ce qu'il a fait. Un grand voleur, il a collé quand même la caméra. Muzito. Alors, bandeko na ngai, Muzito akosenga Jean-Pierre Bemba de quitter. Mais pourquoi Muzito asengaka ete akite ntango bazalaki na 1 plus 4? Pourquoi asengaka ete akite? Alors, asengaka akite sikoyo. Ah, mais Muzito n'a pas de leçon à nous donner. Hein. Mwana mboka, toyo vraiment koma na suka émission na biso. Tokoki mwa monela okosa vérité na bandeko oyo balandaka yo to mpe basepelaka na yo, et puis kopesa mwa numéro na yo. Merci na mama Karine Mwambai, mwasi ya papa Rigobert Mwambai, mpona baconseil na ye. Merci na Media Medina, merci na Fondation Solange Étoile. Numéro na ngai: +243 85 5 771 771, +243 85 5 encore 7 7 1 7 7 1. Merci na yo mpe Babila Queen, babengo King, mais King yango ezalaka na mobali ti yo oza reine, la Queen. Merci na yo mpona émission kitoko et merci na kolo masolo oyo aza na Londres, je crois. Bakombo Papi Kelina, Rufin Kisombe ya solo. Tindika tindika lelo oyo vraiment eremplaça Kongo Mikili. Tindika tindika ezwa première place na masolo ya réseaux sociaux. Information ya solo vraiment fotala yango na Tindika tindika. Merci à Chako oyo loboko na ye eleki trépied na maîtrise. Coup de chapeau à toi encore une fois. Merci à tous ceux qui nous ont suivis et je ne peux pas lever l'ancre sans parler de l'insécurité dans ma communicateur du chef de l'État. On a eu à attaquer papa Kadiombo, bazwi bacaméra na ye, bazwi banini. Ce sont des actes vraiment à condamner. E nani asali yango? Ndeko na biso ya meti, ndeko na biso ya meti na ese. Bino bosangana, bosala mpe bokosa mpe proposition na bino ke baoyo baza na droit kopostuler na présidence ezali kaka bameti. On peut accepter ça, bakoki mpe kovota yango. Natangi nkombo te nabi, bakoki mpe kaka kosangana, bapesi mpe loi na bango ke non, Congolais de père et de mère te, mais qu'il faut ezala kaka métis mpona okóma président. Oza na droit soki oza Congolais, opesi mpe loi na olia kobanda kocombattre bato oyo bazali nsima ya de père et de mère. Ce n'est pas bon. Président de la République, les vôtres sont dans l'insécurité, les vôtres sont combattus. Avant-hier, c'était sans rival avec les gens de Kamerhe qui ont mis la main sur moi. Et hier, c'était les autres, Yebela TV, batakaki bango na maison na bango. Et après, so Yeba TV. Et après, c'est Kadiombo. Prenez vraiment des dispositions pour que ba communicateur na yo bazala pe na sécurité. Et kozala bien makasi. Mais yo oyo oza nsima ya ba kobundisaka bato, nous, on ne lâchera pas. C'est Fatshi ou rien. Merci, fidèle internaute. Tokokoma na suka émission na biso. Merci mpona bino bozwaka ntango mpe ngonga ya koyambola sango na biso. Bos'abonner massivement na Tindika Tindika Télévision, bopartage, bocommenter basuggestion na bino ndenge mesala kokomela biso. Tokoyambaka yango toujours maboko ya kokongwama. En passant, na besoin de na sans oublier mon DG Nandina, le Parisien, chaque cameraman na wazala toujours wana.